Bonjour, bonjour, la baleine sa vérité universelle. Hein? Très à l'aise de vous retrouver dans quatre émissions na bino, le News de Joyce. Quand sera bino ngai ya bino Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse, nazara toujours kawana pona kosalela bino musala po bafana les News de Joyce basepela. Kande na baka vérité universelle, rien que la vérité, lokuta awa elekaka te. En tout cas, ande topeselaka mpe tolobaka toujours vérité na makambo nyonso oyo ebombani. Kande na baka bonne fête, bonne fête, bonne fête de le 8 mars à bamama nyonso monde entier, hein. Bonne fête à toi, maman Micheline Motema, maître John, bonne fête à toi. Babi maman Micheline, la reine mère, la queen mada na biso ezalaka nde maman Micheline. Bonne fête à toi, bonne fête à toi Lesline, bonne fête na bino nyonso. Bonjour, je dis déjà bonjour derrière la caméra, je dis bonjour à toi Enoch Mbala, je dis bonjour à mon boss maître John Motema, maman Micheline, je dis bonjour à mon cordon, je dis bonjour na bino nyonso tolingaka les news de Just, kaka ngai Just na bino nde nazalaka mpona osalela bino mosala na news, na émission na bino les news de Just. Lelo toyambeli bino Mbayo Laetitia na bi babeza mois de la femme eleka bongo te. En tout cas, bomesana yango mpo mois de la femme, mwa basi, hein, basi baoleka mwa mingi ke mibali. Nde namoni ka tokumbela makambo yango bongo. Donc fongola déjà caméra mpo déjà toya deya na Laetitia. Lelo na Laetitia tokobeta masolo ya kuku ebimi na mposa, mpo awa nde ezalaka vérité universelle, hein. Bonjour Laetitia. Bonjour. Bonne fête de la femme. Merci à toi aussi. Po mars mobimba babi torégner, tozalaka na mwa moko. Mama, toarebele moko. Ah, non, bendelanga mpenza Laetitia, mama tomonaka mingi badanseuse vraiment bazalaka kaka na baculotte ya mikuse mwa nini, mais osentir ke mama sikoyo na sari ta déjà okumbi omemi biso boye ndeni. Donc tellement na artiste na nyonso nyonso na ndenge art, donc je voulais être différent. Journée ya le 8 mars ndenge aza différent na ba bato baa bato simple, bato osala art te. Comme je nasala art, c'est pour cela na pensant ki lelo nalata sari, c'est ça. C'est bon, bien habillé. Nde kaka tozobanda kati émission biso, Laetitia, mois de la femme eprésentera nini epa na yo? Chez moi, mois de la femme, tellement biso tomemaka nde bana, biso tozala 9 mois na libumu, ezala nde biso. Ça veut dire que chez moi, mois de la femme, donc représenta elo ebele. Elingo elakisanga ke basi baza important na monde. Donc ça, mwasi tokóma dddt, ça veut dire que nous les filles toza baimportant, importante, c'est ça. Toni tolobaka Laetitia, heure moko bato mosusu bazalaka mois de le 8 mars oyo ezalaka journée, ezalaka journée mobimba mpo oyo basi bakendaka babimaka. Ese ezalaka kaka important, il faut motu mwasi akende kaka na bar, amela masanga, alata liputa mokuse, atambola, asala n'importe quoi, ou bien ezalaka journée oyo mpe moto akoki ovanda, atali place mabe eza, abongisi caractère? Akutu mpana nayebi ke likusa ezalaka journée ke yoka mwasi mwasi ovanda obi e na année mobimba to na jour moko eyaka mpona mpona adorer basi. C'est que naza important, faut que na rendre gloire à naloba Nzambe merci na journée na année mobimba apesa biso jour moko. C'est le moment, c'est important, journée nanga. Bon, moto ça dépend ke moto akoki fête na ye, mosusu mokolo mpa ko rendre gloire à Dieu, mosusu mpo mona ase retrouve na ye mpe ah oyebi ti baddd couple nga soki ekutelanga mpasa bien. Eloko wapi oyo tosala mwa kisongisongi oyo ezalaka vérité universelle? Concert mbala liboso na participe na baconcert ya bato nyonso toyaka na na Villa Nova. Mbala liboso na participe na baconcert ya tout le baleader oyo tozalaki na wana na Villa Nova, bamusicien oyo bareprésente na minute oyo baleader. Oui, je donne directement mbote na El Bledia. Merci po journée wana omonaki ke non, fo mbayo azala wana azalaki. Merci beaucoup à toi aussi pour penser mpe na ngai. Mbayo, eza première fois toyembi yo na émission na biso le News de Joyce. Mbala okoki obetela biso mwa histoire moke, obanda kobina wapi, oyamba moko Villa Nova? Villa Nova, na banda mama Villa Nova te. Na banda nano na église. Soki nabeta biso, nayebisaka Nzambe azosila nga badon na ngai ebele ebele ebele. Nayaka nango oyemba na église, naobina na église. Après nalongwe, namobina traditionnel ballet. Nalongwe na ballet nde na ye typique na pensée nalekaki non epa mille esprit Didier Lacoste, mbote. Après nayoleka, après nayosukisa nde na Villa Nova. Villa Nova, je pensais que na bandaki kopense ke nazala wana kaka ti mokolo natika musique. Comme si l'homme l'homme propose, Dieu dispose. Tu vois que je sais que j'avais écarté groupe Villanova. Naza na Villanova te. Totikala na mwa moke ava tokóma kote wana. Laetitia Mbayo, na Villanova osali combien d'années? 5 ans. 5 ans, c'est beaucoup déjà. Na 5 ans wana, déjà obina na bagénérique nini na nini? À part kaka ya Mado, nyonso etikali na bina nyonso. Komona bino de komona o boye, la ozoba déjà opensaki kotika musique ezalaka na kati ya Villanova. Le jour bazwaki décision ya olongola Mbayo, tokokoyeba d'abord décision na eyaki pourquoi? Est ce que Mbayo arespectaka rep te? Est ce que Mbayo arespectaka makambo ya orchestre te to ndeni? Pardon, Villanova bazwaki kozwa pensé même pas balongola nga, non. Directement, je salue ex boss na ngai Fagas Kiriosi Kujarati de trop respect. Eza kaka toujours parce que na j'étais villageoise, tellement eyaki descend, tellement ezalaki descend, kolongo eyaki facile te, mais tellement ezalaki l'homme propose, de dispose. Villanova atikali kopense kuti balongo na nga. Eyaki na jour ngambo nabaki ke non, nakomi na publier photo, je ne suis plus en Villanova. Yo moko nde moto ozwaka décision wana? Nazalaki na décision wana ata ba 2 mois. Naokoka te otika Villanova te. Villanova naokoka te. Baninga na nga mesani ekokabwanaki mokolo esala bien te. Non, naokoka te, nakoka te. Na jour kelabaki non, l'homme propose, Dieu dispose. Même si naosala tout, nazalaka na Villanova, mais baoyo eza kati na ngai eboya. Ça veut dire que jour wana yaka jour Nzambe alobaki olongwa na Villanova, oyoka motema mpasi te. Oui, après moi banungunungu ebimaki, episanga sikoyo nde force ya olongwa mama ya Villanova, c'est ça. Laetitia Mbayo, tokokoyeba d'abord, avant zwa badécision wana, yo na badanseuse mosusu na kati ya groupe banda oyokana te to ndeni? Tu vois, koto basi bazali mabe ezanga te. Banda oyokana na biso, mais tellement toya basi, au moins na 5 minutes toswani. Ntango ozala bongo, esila te, ekomi na matoi ya ex boss na nga, omoni, ekomi na matoi ya bachef na nga. Mbayo abimaka loka tête à tête. Je me suis dit pourquoi, même si nazalaki ti so problème ebimi, kombo na nga ezanga te. Bon, na ce moment là nde nakoma oluka sikoyo kos'écarter na baninga na nga. Donc heure ya mosala, ya mosala tosilisi, je rentrais chez moi, même pas appel ya obenga tu es où, nalanda ye badanseuse, non. C'est ça. Mais na minute tozwa en bon terme. Je salue tous les danseuses de Villanova, na bavillageoise nyonso ya Villanova, de gros bisous à vous, mbote. Kosiko, mais yo, relation yo na Merveille ya Madoti sikoyo eza nango normal? Ti bato bala bakuti ona longwe mpona Merveille, nga aklamaka Merveille achef te na Villanova. Bon, natia nono, elle est qui nanu ya kolobaka yo longwe mpona Merveille? Merveille est qui? Elle est simple danseuse. À part nga, aza na pete na ye chef te ya Villanova. Soki so yo longwe, nokibisa koma Merveille liboso. Après nde bato sikoyo esali bakoteli yo nati nga alongo nakoma Merveille te. Lelo nakoma Merveille te, alongo na kombo ya motu te. Nalongwe nde na Villanova parce que nano pense mpe na 2 mois bisoko nanolongwa, nalongwa, mais te mpe makambo bando obimabima na kombo na ngai, kombo na ngai nakokoma so kimia te. À ce moment là namoni ke non, je peux écarter groupe ou na supporter, non. Et je me suis dit vraiment kuna lia lipa oyo ya kema na vraiment makasi na ya na kimia, que je mange mosuni moko na yango na kimia te, na olia après naza na kimia te. C'est que je voulais naolinga ke nalongwa na ngai Villanova, naolinga nalongwa mpo na moi. Non, aujourd'hui nalongwe. C'était le, si je trompe pas, le 8 ou le 7 novembre, ça. Ok, wana nde place Laetitia vraiment azwaki décision na ye ya kolongwa Villanova. Tomonaki barumeur ebimaki ebele, balongoli ye mpo na 10 match, balongoli ye mpo na tout, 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 tout ça. Lar ovandaki, ovandi na ndako no avant okende pa Robino Mundibu, lar ovandaki na ndako, sikoyo barumeur wana ezobima, okende ni? Osanga kutu bien. Omaka ozala page baolobela nga. Nakomela sikoyo na actualité makasi po tosala émission, mais tosala yango longtemps. Mwana na okima mpona balinga beza nde nde ezalaka kaka bon, mais déjà bakanisaki baosambusinga nzoka nde. Walukela ye nga force moko boye na bénédiction moko boye. Napesi bino bambote esika bozali. Oyo azalaki ntongo ntya Leticia na Facebook. Bato mpe natinda mpe botyanga mpe na Facebook. Na bato oyo bapensake ye nde aza longo bongo asimba su 100 euro te. E trois fois boss azali. Trois fois boss Jano Bamba. Gange nazanga 1 euro to nazanga 2 euro non. Bayebaka na simba 100 euro te, 200 euro te. Nzoka nde ekomi bénédiction na nga. Epesi nga balupembe ebele, makambo ebele, ba respect so ebele. Namosi kosaki danseuse ya pas danseuse simple, femme danseuse avec plein de respect. Tosala bongo, apesa bino mbote esika bozali, opesi nga nde bénédiction. Des gros bisous à vous. Comprenez que so vraiment besoin na ba sagesse place avandi bino bo déjà bokoma bozwa likambo alobi abi akomi sous danseuse simple te, akomi madame danseuse. Donc place bovandi, bosala sagesse, boluka boyeba Leticia alingi aloba nini. Bu tovandi kaka boye, Leticia epa Robino Mundebu. Toyebi déjà ke ngambo ya Robino Mundibu na ngambo ya village ezalaka mwa mwa courant eleka te. Nayepa Robino mercredi, apesi nga respect take femme. Elle généralissime, l'homme à la peau pembe, à la peau blanche, poto mikolo ya luki wana facilité. Et le king aigle, de gros bisous, mbote, merci beaucoup. Nakutani na président na El Génération mercredi, na voyagé jeudi. Bamoko jeudi. Esala ezuwa te na badanseuse okutaki bamujinga banani basala ezuwa te? Bango kutu napesi bino bambote mujinga exil. Et vous me manque aussi mon moitié, ma moitié Sylvie Sadou, Filombui, vous me manque beaucoup. Ambote esika bozali. Esala bango mpe ezuwa te. Ayoka da mbayo. So asangai na biso. Wa mona ko lokwa poisson. Poisson d'avril nzoka nde elle était vraiment na bateau vraiment ko. Elle bosse dans loba. Wapi danseuse na nga koti sika wana yeyo. Ngai beka tionka bon ndoto tionka boy. Ndombolu na zui. La bouche azui. Ba page nyonso ba posta ba danseuse. Bazui. Na ki top na kene voyage téléphone iPhone na tema oh na changer iPhone donc na ko ko sala comme donc na ko sala comme comme sous ya ana éviter. Na kota été na internet. Première deuxième jour na kota kabo. Ngabi oh à la mode actualité déjà. C'est que vous savez bino bien. Et pas mboli na merci beaucoup na président na El Général Simon. Na moni ko pas stable que non mon aza étoile, il faut to valoriser, il faut pas to kanga kanga ba étoile bato. Non, il faut pas que to sana sala que ya le kaka. Da frontière bon c'est pas ndé moko. Tu vois que tu vois nous nous ici à nous ici en chiffre 9, chef ta on na voyage. Mon non. Chef ta batie mako. Te da okenda ki trop otikali nga msu bakende. Et ça la pas cité ça la ki jalousie te. Ça la ki jalousie. C'est ka yo mo pe ka okenda kaka. Na bato ba yebi ma musique te. Ayebi que chef ta c'est important. C'est que ye fois ça toi bida 1 ye 2. Toi bida 1 ça ye faut luka muto moko ma 2. Et ça le reste danseuse amona point ni ka yeba voyer voyager ka biso otikela. Bon c'est que chef une fois kendaka. Quelque part ça la jalousie na bato yebi ma musique te bato ba na pressa voyer ba la ka voyage la musique. Mais quelque part pe et ça la pe et ça li pe zuwa. Ngako na balibuso na mona moi. Que chef te ni mujinga vraiment voyage mo et président na El Génération malobi mujinga. Yo da okende Côte d'Ivoire. C'est là baninga pe ba kende ça bien beaucoup oh. Je me suis dit pourquoi comme ça? Nzokande na moni ala na yoloba oh. Ça veut dire que il voulait que tous là, il voudrait que tous là ndenge moko. Nous sommes pas mujinga. Oh, nata mujinga oseka ko. Na oh, mama na mona ngo tango na tamboli. Na mona chiffre 9. C'est qui ah moi tela ngete ke nano aleki yeka bachaka e non. Chiffre 9. Na ye na ye na soli na président El Général Simon à 17h. Na voyager na 7h. Kutana ba danseuse nyonso na beat. Eh ba osepela ko na au faut pas nyonga ba ba osepela. Ça veut dire que muta muta na ndenga memela ko strict ordre na ya merci ya orchestre na ye. Avec non a nga faut ba koka a moka lekati. Donc mujinga kendaki avec mninga na pa okeli na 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 so na voyager. Nga nde sikoyo nde naokende ayebi ke non, va valoriser talent oyo balinga bafina. Tasa mo elinga kobeba po nde batia nga na Facebook, mo carrière na ngai obeba. Ah, carrière na ngai elinga obeba ti soki naki mpe so empolaki efinga na TV, carrière mama moko. Ah, nana bien éduqué ba mama na nga, tata navanda na ba d'école, na diplômé mpe na nini, na biochimie. Mais oyo na ata na ata soki infirmière, mais na bino ya na musique mpo ya âme, ya don na nga. Ozoba makambo ya bavoyage, omoni na chiffre neuf ke danseuse atikali, chef nene atikali. Siko na Villa Nova, tondo omona mingi moto avoyageaka mingi na Villa Nova ezalaka Makengele na fi wana mosusu na bosa ekombo na ye. Bavoyage bango mibale, bando osala bino Eliot, bando osala bino motema mpasi te ere moko otikala? Villa Nova ezalaka bongo te. Villa Nova ezalaka boye: chef te nde anda aza wana, ezalaka tout na baorchestre nyonso. Chef te, bayebi chef te aotikala te na voyage, jamais ezalaka tatikala te. Donc il faut ezala lomo, faut ezala edifférenciaka chef te mpo ya na pe te. Nala simple, pourquoi so likambo oyaki mpo olobela président na yo, okema otuta président na yo? Non, faut eleka non pas chef te. Chef te, mais pas chef d'orchestre. Chef d'orchestre akomisi, ça veut dire que mboka na mboka na mibeko nango, bakonti mpe baza important. Namonaka na Villa Nova, moto chef atikala te. Eloti mpe kaka tola etielo mobeka, eloti kaka akendaka, baninga batikalaka. Non, merci mpe na président na ngai, ex président na ngai, maestro, mpona voyage mpe wana bakasha bavisa na passeport na nga na voyage, parce que nazalaki importante ya kozala wana ya kovoyager. Ça veut dire que tous les danseuses na Villa Nova bazalaki important, bazalaki importante ya kokende voyage. Mais ezalaki chef te nde afa daa numéro 1. Bilo batikali bakomi otrier nana okende. En plus mpe eyaki mpe baosenga fo politaka, alobi somelanga de danseuse, fo melanga moto enteli wana, ou bien soki ozalaki na problème, vraiment bafini o olali. Yebaka mokolo wana ko ata voyage batiaki koma, yebaka okeno te, yebaka otikali. Osutuki, okotika mpe na aéroport. Oh, bakoyebi biso mpe te, bakoyeba bango bango mpe batindi message, mpe batindeli message te. Mais na chiffre 9 te, chiffre 9 mba ye mama voyage deux fois, voyage, concert mama obe bu nakopresente bino danseuse nanga koti sika, mbayo électrique, likofi mama efina nakomika électrique. Non, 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 c'est que awa ayebi ke ye fo azala otala talent pa atala ye fo akende no toro, ye kende no toro, ya teka fo yo tobina bien te, batiaka yo non na chiffre 9. Chiffre 9 soko tengami, ah, oza nanu ayebisi yo non, mikolo mpe pema. Mais so voyage mo ye atali mpe non, il faut akende mpona signe ya reconnaissance, il faut akende yayaka liboso, ye azalaka. Parce que chiffre 9 ya bongo, mais à ton ange chiffre 9, voyage moyo tozalaka ya Côte d'Ivoire, Rich atikali. Nayomona ke non, c'est que alingi ke tozala biso nyonso, abiki biso basi olekaka minoko mingi, bamamimamima yo, kasi loka baomema soki oza nde nini, soki oza oleki badanseuse nyonso. Non, abiki biso basi tokamaka minoko, yo kenda place boye, yo bamema oyo. Non, alingi ke ye biso okenda place wana, surtout wana so ye mibale, c'est que yo yebaka yo otikende te, moninga na mpe no akei. Ça veut dire que so boswani, bofingana bino makambo, bofinganaka biso biso basi nde tofingana biso kalongwana. Mais eke ye batiaka yo, abilaki nga ye batiaka ye, tofingana bongo te. Alingi tozala biso nyonso na tout droit, donc tozala biso nyonso na ligne droite, c'est ça. Tomonaki epa ex patron na bino, badanseuse ya Villa Nova, l'heure ozalaki na Villa Nova, tobanda omona bino trop TV, kosala baémission. Mais elo toremarquer epa Robino Mondebo eza ke badanseuse oyo babinaka wana balingaka trop TV te, balingaka trop internet te, balingaka biloko, bakimakimaka baémission. Surtout Mujinga mokonzi, akima baémission, alingaka kutu émission te. So lolo abi abeli te, lobi aza ya okonda, lobi ana toa na voyage. Pourquoi ce que yo déjà oza déjà soldate moko, toyebi ke bambayo TV, internet alekaka mpona osala mosala na ye, siko bovanda ndeni? Non, non, non. Mutano pendo omona bu bino nyonso badanseuse TV. Asala carrière na ye, aso force abe okete, yo force otoka ye te, yebaka ye pourquoi abe okete. Noka nde biso monde art elingaka TV. Nous les danseuses, soda osali kombo 1 euro eya facile, moto alingo kutu te vie mama ko 200. 300 babila koleka tv, obwaka yeka mpo oleka tv mingi. Soki osengi 200, oleka leka tv te, azela moni wana clip. Sikomi ntango bapeso te, ekoma tolingana nanu. Soki olingana te, mpe makambo bapublier, bato ekomi ebele mwa bolingani boye ta. Non, moto aninga asala musique na ye. Ngai nalingaka siko tv mingi. Yo omona soki oti obeti na chaîne YouTube, na chaîne YouTube obeti Leticia Mbayo, omona tabe émission. Okoti mpe na chaîne na ngai moko, Leticia Mbayo, abonné massivement, Leticia Mbayo, omona mako chaîne YouTube na ngai. Tali mpe biloko na ngai. So otali mpe bachaîne YouTube ya bato mosusu, basite, omonaka ebeti mpe papapa Leticia Mbayo na YouTube na bimi. Ça veut dire que nalingaka tv mingi. Donc nde plan chiffre 9 ebwatenga te, nandokende tv. Nayebi te so badimanche nyonso neleki, naleki tv trop. Badimanche naleka tv o nalinga nalongola eloko moko boye. Bato bazalaki donc bayebanga kaka na Villa Nova, alinga bayebanga sikoyo na chiffre 9. C'est ça. Ok, tokoma oke maleme maleme ya suka émission ya biso, mpo babi ya le journée de la femme ezokonte kaka mpona Leticia. Azalaki na makambo ne, tokatisi ye bacourse na ye, mais tolingaki ka juste tozwa ye mpona aloba mpe mois de la femme ekoleka boye te. Leticia Mbalo, oui, toa na mois de la mars la, balobaka badanseuse bandumba, badanseuse bameli bangi, badanseuse basalaka bamakambo, bato ya mitu esalaka bien te, badanseuse baillettré, badanseuse batanga te. Esalaka yo na ndeni? Bon, ngi esalaka mpe mwa pasi, pasi, mwa pasi te, mais pasi vraiment. Danseuse azala moto ntanga ndenge amemelaka musique mosusu, andumba ayokotaki danseuse, ayebi ta kobina te, mais asalaki ndumba nde na kidanseuse. Mosusu mpe asalaki danseuse na ndumba te. Neti ngai boye, Leticia Mbayo, nasala musique. Ngai boye, Leticia Mbayo, nasala musique, nazalaka encadré. Nga nasala musique, nazalaka encadré. Donc ntango os'ambiance, nazala nango te. Te osala n'importe quoi, na tikolo ozwa yango te. Ça veut dire que moto amoto aninga amemaka musique na ye. Donc c'est ça. Bon, bon, c'est normal bobenga bandumba. Oyebi ke omoni biso libumu libanda. Non, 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 ya teni ya mosala. Joueur ntango abetaka balle, face azala na vareuse, obligé, obligatoire, ni pantalon soki nini, yaka face na vareuse. Ça veut dire que awiki ona teni na ye oyo obetela, osala mosala, epesi mwa ya kopanza makolo, obeta shit. Et nous aussi, le danseuse, faut culotte, libumu emonana ndenge ozobalola aya mwa nyoka nyoka wana. Ntango osala boye, esala emonana. C'est-à-dire que moto amoni quelque toyeningana ko bini mpe moniki mwa culotte, soki mpe mwasi oningisi bo amoni ke non, ça va. Mais te ke osala yango, olata culotte, mozwi culotte no kati, okomisa yango soki forme nini oyo ozalaka noka libumu libanda. Non, wana soki danse bakomi kindumba nde. Donc c'est normal benga biso bandumba. Soki ki danseuse nasalaka na bien éduqué mpo nazala na ndako na kidanseuse, nasala boye mpo na obini, nasala boye eke nazwi ka diplôme. Mama nanga abi, mama nanga alobi: "Non, sala musique, tanga mpe classe." Mais yango na inas, mais yango mpe naza ata na nini, mais nakomi mpe nalinga mpe croix rouge, mais mais na soki wapi kuna, mais nalinga sa wana musique. Ça veut dire que oyo batangisaka na classe, naye nango ntina musique. Mwa français nayekola mwa ndambu na classe, naye nango na musique, mwa kotambola, mwa koya kos'exprimer. Tala nde mwa kimia bayo ndenge bavoyi wana. Non, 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 musique etikala konvie ni diamba ni cigarette. Moto ayebi nde asala musique ne, faut mela diamba mpo bine bien, osala kindumba wana nsima. So sisi ozonga ndako te, oleki bango na kindumba. Donc so sisi obina, bazwi yo kaka wana, alingo ataki mwasi ta mobali te, nzoka nde ataxe mbongo. Omoni nde nini tolala na yo, tu vois? So bato basalaka bongo nde baofingisa biso badanseuse. Nomake motu moko abi asala relation na yo, aobanga mpo oza danseuse. Non, epesami na danseuse nyonso te. Moto ana ndenge na ye. Donc ndumba asikalaki ndumba na yo, eya mpe ndenge mona babino mpe bachroniqueuse mosusu toyeba ye petasi monene, mais ntongo asimbi ka micro, kindumba wana ebatami na nsima micro ti masalaki petasi na ye. Nous, nous aussi, les danseuses. Leticia Mbayo, lero lelo tolingi toloba, tokomi daya kokende malembe malembe, toshite mwa deux questions suka. Leticia Mbayo, libala so eye lelo, mobali mo babi te: "Nalingaka mwasi na nga mingi, nakraka mwasi na nga na vraiment naposa koma vraiment mama ya bana na nga." Leticia Mbayo, kondima kobala? Yo moko totunanga question. Je salue directement, hein, moi ça, star à star, moi ça, star à star, jolie sérioli italienne de longues jambes. Là, je vois directement Isaac Pacteur, garçon swag. Abi nanga Mbayo. So libala eye, oloba nini? Toboya tosala miziki? Non, eloko wana basala yango obligé, basala yango mpe mwasi azala na ndako ya libala. So dak babali yo, tozavanda na mobola mokala na ekomi da libala, ça veut dire que eloko wana eza important, faut mwasi abala. Soki ate pile na wana, mais so oza na ndako mwana mobali ya da libala, nous les danseuses, mwa pepe mpona tika carrière ebomanga carrière, non, se epesameli azwa mbala moko. Nga so eye na miso ebike na obala directement mobali na nga, ndesa moneke musique nasala yango ndenge bien, abiki aotyanga poids na bina. Maintenant changer sikoyo habillement. Donc Laetitia o préféré femme mariée mais danseuse? Bon, ya lokola mosala yango nabiki kozala danseuse, ya kozala ndumba te, ya mosala. Peut-être parce que Laetitia, bana na ndako, biloko olamba, il faut s'occuper na mobali na yo. Mobali nanga bien, kobina yango ezala chaque jour te, mosusu mardi sabiki nasala okera, puis mardi osala mosala da lundi nyonso to butu butu. Mais so mobali na abina mpeke otika, oui, na accepte yango, bon, natiki. Oyo olinga ndeni lelo mobali ase présenter devant Laetitia coutumier, abana nano na fiancé, to oyo olinga aya ni mbama osala makambo ke abana nano na fiançaille? Oh, ezala non, faut banda na fiancé, banda kotidie mwasi, bosetidiane, mobali aza nde. Le bovandi daya na bolingo, bovandi daya na kicopinage déjà, aoyeba yo siko aboyi na ye koyamba moko akanga lopangu nde ezalaka baye bakangi lopangu fete ya monene, apréféré kaka ye asololi na bafamille na ndenge akuzu apo mama aye asaleli okuti. Nga bongo te, nga nyonso ya te, nga daya batianga na TV nde batianga da na bachaîne YouTube, ba internet, ça veut dire que nga nyonso ekoma TV. Donc nga prédoti boye, nabengi daya bino boye, natie daya boye. Papa siko pembeni, papa e. Ngo mpona nazwa mpe zemi na bando filmer déjà, nasali documentaire, ça veut dire que ensemble nzambe biloko barasa nyonso badon wana nyonso eya nga na osala na ngango, ça veut dire que naotikala ka danseuse te, non, na suka. Donc biso na musique babasi, musique ya moke na mwa mwasi koyemba nde la, c'est bon, ewumelaka tokomi mokolo, me na musique toto mpe ya moko elemba. Soki elemba ekuti yoka pa bino soni o wapi, soni o wapi. Donc kwa libala na obenga bino. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Nzambe apesanga libala, mama nzambe libala eya na bala. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Lelo toyembelaki bino ya bino Laetitia Mbayo, balobi danseuse moko ya mboka na biso, asalaka mpe mosala na ye bien parmi badanseuse nyonso ya Congo. Tosepelaka lere tozalaka na bino, la bosalaka mosala na bino bien. Laetitia, mwa bambote na bato nyonso balingaka yo, mwa mpe mbote na papa po le 8 mars mpe ntanga kaka nkombo eza na mpe lo te, bazwa ye mpe te, baoyibe mpe te mpo aza kaka ya yo. Nani wana? Nani ta? Mon bébé à moi, un autre à moi, mon vraie histoire. De gros bisous à toi. Tanta nde bonso mtembe osika tout. Natangi nde yo moto otalanga, de gros bisous. Cameraman nanga topesi de gros bisous. Bon, mo bambote, mo libanga na bato nyonso basoutenaka Laetitia, programme ya mouvement boza boza mpe mopesi vraiment programme na bino nyonso complet. Droitement, je salue encore mon boss est généralissime, l'homme à la peau pembe. Hein, ya benga ngamba yo joli joli. Pona simple, naza orgueilleuse te. Donc musique comme ça nga teti te orgueilleuse te. So minga nzela no ma wana danse, wana ka danseuse mais ma pantalon ma body. Hein, je salue directement, je salue aussi mon boss et groupe la biso nyonso chiffre 9. Je salue aussi Fabrice Roxal. Diogo na biso ya yolo mena mincho na poto. Fabrice Roxal, l'homme a dit que bayemba est trop tchende là. Et je salue directement aussi Jeannot Bamba, trois fois boss, pomme de main. Babi gang film. Moi ça star à star. Laetitia Mbayo. Un joli sérioline italienne de longues jambes. Isaac Pacter, hein, dans son swag. Je vais directement maman chérie Get Leko. Je vais directement Paolo Tudilu. Et je vais directement Igor Tudil. Je salue aussi tous les danseuses. Oyo balingaka Laetitia Mbayo. Je salue tout ba na pesi susu mbote na ba banani babengaka ba shungu. Eh? Nalingaka bango mingi. À part yango, bato nyonso baa na Luanda. Orvé, millionnaire. Parce que yaki merci beaucoup. Mpe etikali bango na bono osilisa. Ok. Ok, c'est bon, nous sommes déjà à la fin de l'émission. Hein. Je dis merci à mon caméraman. Babi Mbala Biscotte. Yanga na benga ke Enoch wana nde caméraman nanga bo mesana nango. Po komoni ezaka Enoch Mbala nga siko na bakisela biscotte wana bo mesana nango. Je dis merci à mon boss Maître John Motema, maman Micheline, la Queen Mada, la reine mère na biso yango. Je dis merci à Leslie, hein, babi wana nde mwana ya boss nanga Leslie, je te dis déjà bonjour là aux alliés, hein. Na peso bonjour na merci sangani. Je dis merci à mon cordon, je dis merci na bino nyonso bato bolingaka les news de Jess Leo na yembela bino mbayo alobi ya papi ya répondre na bakestion nyonso mbala ya biso libala eza obala na ye. Merci na bino nyonso bato bolingaka les news de Jess. Nga na bino tokuta na émission ya sika na sepela alert na salelaka bino émission mbayo so aza na maloba kobakisa. Je salue aussi président ya groupe na ngai Lionel, de gros bisous à toi. Groupe na ngai nyonso nalingaka bino mingi, les amis de Laetitia Mbayo, fan proche Laetitia Mbayo, manager à moi David Bouchida, de gros bisous. Bato nyonso balingaka Laetitia, tokomana na WhatsApp, na Facebook, numéro na ngai ezalaka privé wana nde napesaka te, mais oyo oyo sikoyo manager na ngai azokomimisa atindelinga to directement monaki osola na ngai bi atipesi oyo numéro na ngai obeti plus 243 20 26 846 plus 243 20 26 846 wana mpo soki omoni kofinga ngai yo mpe kaka misala ya biso bien kofinga ngai nde te mpo na ofinga na ngai mpe yo te. Banso balingaka ngai okomeli nga kuna bonsoir, bonjour, ah, maintenant musique ekende ndenge nini, groupe eza wapi, yangi na bando obina bando oyemba esalanga bien. Ok, merci, nous sommes à la fin de cette émission. Toi là, des gros bisous à toi, le Brésilien qui parle et le Brésil qui parle. Chancel toi là.